pasi nete oyo pasi ye. Soki opeki koloba ebatingi ye na basango badiakre nyonso ego yozela kaka ego. Bandeko balandi émission Bayindo Bolamuka, mbote mabota ma bino, mbote na bino nyonso bandeko bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo, mbote na bino nyonso baye boyebi kolanda biso bongo libanda ya mboka na nzela bongo ya internet. Tomeseni koloba émission Bayindo Bolamuka eyei yo mabota ma bino na ntina ya kozongisa conscience ya moyindo na nzoto ya moyindo, po uta mwa ntango moyindo aze kotambola na kozanga bongo conscience. Yango moyindo alei na fulu, yango moyindo alati na bosoto ya baninga, soko basusu bakolata ya bango basous-vêtement na esika ya kobwaka to kotumba, bakotindela moyindo. Moyindo mobola ya yambo, nzoka nde yo moto ofandi na mabele ye ntonda nkita, yo moto obokoli bongo mabele yonso ya mokili ye na bomengo na yo. Yango mokili ya molimo, nsima ya koyoka kolela ya bayindo, ekaniselaki biso, etindelaki biso ya Kimpa Vita na 1704, oyo elenge mwasi bakomotumbaki le 2 juillet 1706. Mokili ya molimo elalaki te, ekanisaki lisusu na 1921 kotindela biso Mfumu Kimbangu, mibu 30 na boloko. Nsima na bango ya bozongi nde balakaki na ekeke ya mine bakotinda molakisi. Molakisi na eleko yene songi ya ntina Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola, na ntina kobunda kozongisa mpe lisusu conscience ya moyindo be na nzoto ya moyindo. Yango mpe ntina ya manaka na biso Bayindo Bolamuka. Tokolikia tolingaki émission ya lelo tozala mpenza mwa motu ya kokita, tomeka kotala mpo nini bayindo bakoyokaka te, mpo nini moyindo akoyokaka te. Tokolikia émission na biso ya lelo ekozala moke domine na baélément, po biso tomeseni koloba soko bilili bize, totiaka mpenza bizeuzeu te. Na mikolo miuti koleka, yambo tokenda bongo na CAN, tozwaki ntango ya kosolola na bino bomomesano, mpo biso tolingaka te boloba bozilaki naino eleka nsima boya kotia makelele. Biso tolobaka yambo ya makambo. Tokolikia uta mwa ntango na baye balandaka masano ya ndembo bayebi ke Nesongi ya Nzila aloba mwa makambo mibale to misato kolandela equipe nationale na biso baléopard. Alobela vareuse ya pembe. Nesongi ya Nzila Mfumu Kusu Kiambu Nzala Mpanda na Ngola, président ya bangunza mpe mokambi ya religion africaine, alobela mpe lisusu reconnaissance envers ba champion ya 68 mpe 74 oyo te lelo bazali kokupio na misère, nzoka nde basalaka maye ya ntina. Aussi longtemps bango bakolelaka, équipe nationale ekozala na lipamboli te. Mpo nini tolingi totiaka yango bacoloration? Mpo nini tolingi tolukela yango babiloko oyo elongobani te? Ntango nyonso équipe nationale na biso na compétition bakolataka vareuse ya pembe oyo elimboli mawa, bakosukaka na mbeba. Tokolikia na manaka na biso eleki, tokotila bino yango elema. Toyebisaki bino, soko bayebisi bino, ndeko moko ayei ayebisi bino ke na dzamba mayebo ebimi, kozala mbango te ya kokenda dzamba, mpo kobandela wapi? Nzambe eza monene. Zila ye ayebisa yo esika okokuta yango na nzamba. Lisese epesaki biso tata mbuta, topesi bango mbote na mosika. Soko bayebisi bino mayebo ebimi na nzamba, kowela kokenda nzamba te. Zila bayebisa yo esika okokuta yango, mpo nzambe eza monene. Okobandela wapi? Na suka, na katikati to na ebandeli? Moto aloba na bino makambo ya Leopard, nesongi ya nzila mfumu kusuki ya nzala mpaka. Bolingi bo defier mpo nini? Bokanisi koya ya CHAN awa na mboka na biso mbala mibale ye tozwei yango eze na hasard to eze na ntina? Fumu Kimbangu nde apesa CHAN. E na kati ya manaka na biso ya lelo bokomona lolenge kani ministre sortant to toloba ministre honoraire Kambaisi Mbumbu lolenge bayaka epai ya bangunza na siège social ya religion africaine kosenga bongo coupe ya CHAN. Totatabanaka te yambo nakoba na masolo ya lelo. Tolingi tozonga naino na masolo ye ndeko na bino Ndombele Botale liboso ya micro ya Bayindo Bolamuka. Tozwaki ntango ya koyebisa bino ba pasteur baleka te po kala yonso baloba makambo ya ndembo te. Eglise Kimbanguiste na makambo ya ndembo bino boyebi ye te. Mbala yoko tolobaki yango papa Simon Kiangani balobaka okumbwa se mwana Nzambe avelela tolongwaka. Et lelo bomoni balakaki Coupe d'Afrique pe balakaki mondial. Coupe d'Afrique tolongwe. Catholique aloba te makambo ya masano ya ndembo. Eglise protestante non plus baloba te. Islam toyebi nde bazalaki kokosa bato na bakisi ya basi to ya kolekisa bato diarrhée. Toyebi bango te na makambo ya ndembo. Et plus grave ya equipe nationale lokola Leopard. Kasi tokamwe bakei kokongola varese eleka na catholique batie losambo eleka na protestant eleka na, na, na mosquée bakumbi ebele ya banganga. Nzoka nde tozwaki ntango ya koyebisa bino na 74 ba avion yekendaka soko plutôt na mondial tokendaka na avion mobimba ya banganga oyo Mobutu apesaka accès 9-0 contre Yougoslavie. Ete lelo na histoire ya ba mondial score wana naino esalama te. E lelo mpo na mbala yoko lisusu mpo na kolakisaka equipe nationale na biso eze na libabe, non seulement ezongi na défaite mais bazongi na cadavre, ndeko moko abungisi bomoi na ye. Tokolikia motu ya moto moyindo fo ezala ya kofungwama mpo na koyoka malako ye bazali kopesa. Kasi mpo nakenda naino mosika te lokola bilili bize, tokotia mpenza bizeuzeu te soko tozali kobeta nkota yoko na bandeko bazali na eteni ya regie. Tokenda sikawa totala maloba iye tozwaki ntango ya koloba yambo République démocratique ya Congo ekenda na masano ya ndembo kuna na Gabon. Tolanda. Nesongi ya nzila mfumu kusuki ya munzala mpanda na Angola baze supporter ya equipe moko te, baze nganga nkisi ya equipe moko te, mais baze balakisi nzila. Akutanaki na ministre ayebisaka bango ezalaka na likambo moko bino esengi bo reparer na ba ancien Leopard baye bapesaka ntina na ndembo, botika bango, bosundola bango, banyongaka, bosala oyo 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 ekoyebana kofongola equipe nationale. Soko esalami te, bozila resultat te. Kasi lokola na eleko wana pe Excellence Kambayi balakisaka ke elobaki bolandaki belema, alobaki ye aze mwana yo kaka. Bayebisaki bango bokendaka ko defendre mboka, bokendaka ko defendre mboka, bolata couleur ya mboka. Tango yonso bokolata couleur ya pembe ekozala défaite na bino, po eze couleur ya mawa, langi ya mawa. Ingeta tokolikia bomonaki contre Angola toganyaka soko mine, mais tolataka molato ya pembe. Bato balobi omoni bakosaka, tolati pembe bongo toganye mpo nini? Ndimbola mpe elandaki na nsima mpo bazali balakisi nzila ne songi ya nzila mfumu kusukia munzala mpanda na Angola. Ntango wana Angola ezalaki frappe na fièvre jaune. Et fièvre jaune iye efrappaki na Angola etoucha mingi biso ba Congolais. Na inconscience indirectement tokabolaki mawa na bango na kolata molato ya pembe. Yango wana ntina ya victoire wana. Lobi awa soko nsima ya mikolo mibale Leopard akobanda ndembo na ye na na CAN. Bakolanda etamboleli ya ya ministre awuti koleka Excellence Kambayi to bato ya ntembe bakotuta ntembe bakotia vareuse ya pembe biso toyebi te me oyo elobama elobama oyo elobama elobama Bokanisa te ntango oyo ezalaka boyebi ntango yonso moto moko awutaka soko na Kimbatseke eh, nzete ekauka soko mama Marie esika abimaka nzete me bayindo yango eza pasi eza mpenza pasi tosekaka koseka ya mpasi. Tata na ngai ya bwania, tata Mbuta, awuti koyebisa ngai lelo na tongo, yo oyoki kaka, yo oyoki kaka ke kuna na zamba mayebo ezali kobima, yo pakati mbangu sans balakisa yo nzila iye yo kokuta mayebo. Ntango opaketi mbangu okei na zamba, okokotela wapi? Okobandela wapi? Mpe zamba nini? Mpo yo oyokaki kaka ke kuna na zamba mayebo ebele, okokenda koluka na suka ya zamba, na katikati ya zamba, na ebandeli ya okei koluka wapi? Le 19 décembre ezalaki kolakama etumba, bato yonso kimia nesongi ya nzila mfumu kusuki ya munzala mpanda na Angola na bangunza batelemi mpo na kolela mpe koloba eloko ekozala te, ekozala mokolo lokola mikolo yonso. Ntango eleki, ba soi-disant ba prophètes de nation bakomi koloba, Nzambe ayebisaki biso ke le 19 yango ekoleka bien. Avant le 19 bolobaki te mpo nini? Elelo ntango shane eleki ezwami, bato kobima koloba tokosala baexploit na kane ndenge ezalaki na, na Rwanda na chan. Ah bon? Oyebi mabombami? Oyebi mpo nini bapesaki chan? Oyebi nini esalaki chan ezwama? Te. Ata oyoki mayebo ezali kobima na zamba. Balakisa yo. Balakisa yo esika kani okokenda mpe okuta mayebo yango. Matondo bandeko balandi, wana bouti kolanda masolo na biso. Émission ezalaki tourne le 11 janvier, yambo tokenda bongo na CAN. Biso baye totangi nsiku mya nsemono anza ntango yonso na esongi ya nzina fumukusu kia nzala mpanda na Angola bateyaka biso bana moindo na masese. Bayebisaki biso ezalaka na mboka moko ba chasseurs bazalaki kosala chasse na zamba bato mwa mingi, kasi ezalaki na moko be ye kaka nde abomaka nyama. Soko baninga babeti masasi ye amigangeli, ah, ngai moto nabomi nyama wana. Soko baninga bakobeta masasi ye akomigangela, ngai nde nabomi nyama wana, nyama wana aleli ngai nde nabeti ye masasi. E na mboka azwaki lolendo, azwaki mapeka, ye kaka nde abomaka nyama ntango inso bakendaka na bandeko na Nzambe. Oyo na bandeko mosusu bazomona me ngai nde eh, mandoki na ngai ezali na, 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 na solo ya, ya, ya. ya, ya, ya poudre de chasse. Ngai mpenza nde nabimisaki na, na eh, masasi liboso, kasi monoko makasi lokola alingaki bamona ye moto ya ntina, lokola alingaki amisala mapeka ntango nyonso bakendaka zamba, ata ye naino atire te akobete na pamba, mesia migangeli ye nde abomi nyama. Ekobaki, ekobaki. Mokolo mosusu bandeko oyo bakei zamba bayoki na nzela ya mai eloko eningani na matiti. Ndeko chasseur moko abeti yango masasi. Bomomesano, ye nde atindama mpo na koboma nyama, ye nde agangaka, ye nde meilleur chasseur, alata mapeka, agangi wana nyama wana, ngai moto nabeti ye masasi. Nzoka ezalaki mama na mokonzi ya mboka. Bakenda kotala na esika ezala nyama, mama ya mokonzi ya mboka. Ndeko ya wanga, ngai te nde nabeti ma me nyama yonso ekufaka. E mboka mobimba eyebi ntango yinso bokendeke nzamba na bandeko, yo nde obomaka, yo nde mototoli ya solo. Bongo boni boni lelo ekozala yo te? E na moto ya bomi mama ya mokonzi, nkombo na ye nkufu. Biso tomeseni koloba mwana moyindo na masese, intégralité ya masolo te, kasi leçon, leçon. Soko na nzila bazali na likabo ya koloba, soko bato bakolata mpembe, équipe nationale na biso ekolata mpembe, bakopola kowelela yango te, kobima toloba ngai nde moto na, nabomi nyama wana te. Okoboma mama ya mokonzi, okoboma mama ya mokonzi. Na lelo bayo oyo bayebaki makambo ya ndembo te, bayebi te esika nini masano ya ndembo masanganeli na spiritualité, me tala bango lelo kobete ntolo, kolobaloba, eh, veille prière, basambelela varese, eh, batia soko biblia likolo ya molato ya bosala yango banda mbula nini. Ntango na esongi ya nzila asimbi makambo ya ndembo, si boteya yango, si boloba yango, makambo ya bale ebalaneli wapi na évolution ya mboka? Makambo ya ndembo masimbaneli wapi na makambo ya mboka? Elelo bokoti makambo yango mponi e totunaki bino na elema bouti kolanda tout à l'heure. Ntango oyo nzete ekauka utaki soko Kimbatieke ayei, alobi tokozwa coupe, eke tozwi te. Balekaka na chaîne mare, mokili mobimba ekomonaka. Abe mosusu ayaka asalaka misa e na pokwa na yango tolungwe. Botunaka bango te mpo nini? Kasi soko ezalaki nesongi ya nzina fumukusu kia munzala mpanda na ngola nde balakaki likambo moko songolo eke ekokisami te, elingaki ezala sujet ya kosekanela, elingaki ezala nzela ya mafinga, elingaki ezala lolenge ya koluka kohumilier, kolongola bango kibomoto to personnalité. Kasi botamboli na masanga, bosaleli yango badocumentaire. Léopard azali koya na coupe, confiant bino nyonso bozalaki eze nzembo, chaîne nyonso tokoleka na Léopard jaja torata ingeta. Tozeyeba bacongolais lokola bato nyonso, tozeyeba nationaliste ntango mosusu puisque bino bokolimbisa soko ekosimba bino motema, kasi toyeba koyoka. Nasepela na ministre honoraire, Excellence Kambai Simbumbu, ntango wana koya na siège ya religion africaine, balobaka liloba moko bango bayokaka yango. Fumu Kimbangu apesa chane lokola bilili bize, tokotia bizeuzeu te. Tozonga lisusu na bandeko ya régie, batila biso lolenge kani Excellence Kambai bayaka na mabele ya Mongo Kongo mpona kosenga bongo coupe ya CHAN liboso ya nesongi ya nzina mfumu kusuki ya munzala mpanda na Ngola mpe bangunza nyonso. Mpo nini te liboso ya lisanga ya Vutuka Vana Pambu Uvidila? Soko bozali na bilili bino mpe botiyaka ya bino te. Tolanda. Wana papa na biso son excellence monsieur le ministre de la jeunesse sport et loisir basi bokokomela biso tata na biso Kambayi Simbumbu nde bongo na ngonga eye tokomi na botosi tokopesa bango maloba. Balongo te. Vraiment nazalaki trop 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 occupé parce que tozalaki na mboka Rwanda, toleki na Goma, toleki na Kindu, nazongi awa ya 2 jours toko preparer quart de finale na biso oyo bino nyonso nde botiaki biso na mabondeli banda toyaki awa na ba ancien leopard na masolo nyonso tosololaki awa na ndenge tozalaki komilengela mais tokozonga elaka eza que non après chan ba ngunza bo continuer na ba prière na bino ndenge ezali bosenga yango wana ke bopesa biso nguya ya de sorte que tozwa makasi tozonga pe na linzanza awa toya pe ko remercier bino. Communication wana ndenge milimo ekotambola po boyebi banda kala ke mboka oyo bazali kobenga yango Congo central Rwanda Urundi c'est-à-dire eza kaka mabele nyonso ya Mfumu Kimbangu lokola matambi na ye ayebi ko encercler mboka oyo ko encercler yango très bien est-ce que oyo ekolobama awa tobe mpo na biso bana Mfumu Kimbangu tolingi ke coupe wana eya awa moto ako contredire yango azali yango totikala nde concentre lokola papa oyo tolobaka no bitumba esili te baoyo mpe bakobundisa mboka oyo boyebi bango ebele me naza na kondima ke liloba moko oyo bino bokoloba na misala ndenge bokosalela yango bomitungisa te mikolo etikali moke parce que finale eza le 7 février lelo toza déjà le 24 Donc totikali ata na ba une semaine ya pamba ou 2 semaines oyo il faut tozala très concentré mpona oyo tokomona ebele lelo bakoloba ah Denis Kambayi wumela ngai te wumela na ndenge nini balobi keno banda tobanda kobeta ya une dizaine banda chan ebanda nanu toleka mpe na bopete boye te premier match 3 deuxième match 4. Oyo ezali likambo ya Mfumu Kimbangu, ezali ngai te. Yango tolobi te soki totikali kaka na concentration, ba jeunes, bangunza nyonso, bakonzi nyonso, biso nyonso, bato mwindo nyonso, oyo coupe oyo tokobeta na Rwanda eza message ebele na kati. Ba congolais oyo baza na makanisi ya ko trahir mboka na bango ba s'abstenir parce que bakokutana na milimo ya mboka oyo ekotuna bango te okoki jamais ko trahir mboka na yo. Ne jamais trahir le Congo. Ne jamais trahir le Congo eza keno oyo butu butu okosololaka na bandeko oyo te tosolola na ba Camerounais po tosala ata nil po vraiment nga nasengi na bino bato wana botelemela bango. Biso kaka ndenge moto esi ebandi kaka il faut kaka moto na moto ti na suka. Natondi bino lisusu mingi po bakozela nga pe na RTNC na 13h awa donc naza dejà na retard mais nayebisaki papa ke ata retard nakoya ti nakomi. Napesi bino merci pona bozongisi biso na hymne national na langue nationale oyo tokokanisa yango mikolo nyonso na bana na biso. Napesi bino lisusu matondi mingi pona accompagnement spirituel na bino place toza kuna na Rwanda ekipe ekobeta bangunza nyonso ndenge makambo ba prière na bino nyonso ndenge eza kokoma. Moto na moto aza na puissance bon nako juger puissance ya moninga te mais ngai nayebi oyo nandimela. Yango ezalaka ata soki elekeli nga ndenge nini nalobi te bosambela mpo na ngai. Eh, Laurent Desire Kabila message moko bakomi wana bakomi message nini? Eza message simple mais profond. Ne jamais trahir le Congo. Yango bomonaki biso na demarche na biso mingi mingi ezalaka Congo liboso, biso batu te. Po Congo ekozalaka kaka Congo. Konga, kosangisa. Bomoko ya mboka, yango toloba campagne na biso ensemble pour la paix et la cohesion nationale. Tobundaka kaka pona yango. Papa moko toyaka na ye awa numero 9 ya Leopard. Bomonaki atamboli awa. Moto ya vitesse abeta ba 7 ba 9 ndaye Mulamba. Avant tokende awa bana nde babengi nga ah excellence tout ça papa. Lokola nayebi ba engagement nazwaki na bango awa na esika awa. Nayebi te. Bomema ye na hopital ya moke te, bomema ye na Ngaliema. Bato bamonaka ba image wana ezali ba engagement na ngai oyo ngai nazwaki. Yango nalobi merci beaucoup. Nazwi ba responsabilité ya mboka mobimba te ya makambo ya 4 janvier te. Nazwi responsabilité makambo etali ba Leopard na football ya mboka na biso. Na sima na yango nasangisi baninga na ye nyonso toke na hopital. Nayoki ke papa akomi kosolola pe bien, je crois que sima na ngai makambo etambolaki malamu. Sima toke pe kokabola kaka nde tokabolaka na ba Lobilo, ba Mungamuni, tout ça. Donc soki otuni bango ba l'ancien Leopard wana mpo na bino mpo na Denis Kambayi bomoni ndenge nini? Ah te ye te ye wumela. Ye wumela. Eza mpo na koloba ke toko continuer na bango, botika na mabondeli. Nzambe asungi biso tokomi na final tokozwa na bango nyonso toke na bango ti na Rwanda place bango ezo de sorte que donc bakoma neti ba conseiller na ngai donc tozalaka na bango mpo nayebi eloko nini basali mpo na mboka oyo baza mpe ba modèle mpo eservir bango bakoya nsima bayeba considération nini botoza na ba ancien léopard. Donc likambo ba leopard tobosana yango te, to continuer kobongisa pe tokobongisa yango pe makasi par rapport engagement public oyo tozwaki awa. Milulu na biso eko continuer, nayebi makambo biso nyonso tokosala ndenge pe tokozonga po message nazongeli kaka message. Te eza te ke nayaki mbala liboso naye mbala te koya na ngai ekozala regulier mais nakobanda signaler toujours papa par rapport ya ba engagement mosusu oyo tozwaki pona esika oyo tokobondela donc toza na ba engagement oyo tokosala mais tokoboya tosala ba promesse mais tokolinga nde misala emonana misala emonana au lieu tosala ba promesse mais Heure moko posa ya kolinga koloba mingi mais natali montre na nga. Bondima ke nakende nanu sikoyo. Mais botikala na devoir wana ya ko continuer kosambela pona bana oyo baza kuna na Rwanda. Prière eza kaka moko. Mibale ya prière eza ke non so bomoko eza na kati ya mboka na biso, soki kimia ezali. Tosambela mingi pona mokonzi ya mboka. Tosambela mingi pona stabilite ya mboka na biso pe na dialogue oyo tolingi tosolola. Tosambela pona ba leopards na biso. Congo eza na bosenga ya bokabwani te. Lokola ye Fumu Kimbangu, heure bakangaki ye, boyebi heure atambolaki ti a cloturer rdc te? Kasi na makasi ya nani oyo ekoleka que non place ye akangaki moto aya kofongola? Mfumu Kimbangu azali precurseur ya unite nationale. C'est-à-dire na mateya na ye alakisi biso ke ndenge natamboli place bakangeli ngai, ndenge natamboli na ba province nyoso ti naye kokokisa liloba ke non Congo restera toujours uni et indivisible. L'unite nationale yango nakosenga na bino vraiment mingi mabondeli kaka po ebele pe bakobunda ti na bamboka bapaya bakozwaka pe bandeko na biso mosusu lokola ba marionnette bakokende na bango kuna mpona koteya bango te mboka eza monene il faut bokabola mboka eza monene mais symbole wana alors il faut tolamusa susu Mfumu Kimbangu Azongela lisusu nzela wana ndenge atambolelaki mpo na kofongola lisusu lopango ya Congo. Mais lokola asi akanga lopango yango na unite nationale, moto akofongola yango aza te. Donc nasuki awa, nakotonda bino mpo na vous permettre nakima lisusu mbango nakoma na RTNC. Merci. Matondo bandeko balandi bouti kolanda emoni liso ekotoboloko miso te eloba ya ngai bankoko. Excellence Kambayi bayaki kosenga pe mpo nini bayaki kosenga wana tobombi masolo ya suku mpo bayebaki ntina bayebaki ntina eze makambo ya ko defier te ata bokosangisa banganga ekosalisa bino bambeba bozwa liboka na esika ya coupe Mpo bolingi koyoka mingi ba nganga. Tokeba bonkoko eze makasu te. Bonkoko eze kimbiolongo te. Bonkoko eze te wiri tiri bakiri fuiri te. Bonkoko eze ezaleli. Okoki oliaka makazo lelo te lobi yango te bonkoko. Esika pasi ezali. Lokola nazuaki ma, eh, makasu na, nazali na representation ya bonkoko. Balutondo eze, baluzibu eze, kasi yango te bonkoko. Bisalelo ya bankoko, bonkoko eze ezaleli. Ministre Kambayi bayei na Mongo Kongo esika kani bayaki kosenga coupe ya CHAN. Kasi lokola baze bato Lisungi ya nzila bakoteyeke lokola molakisi nzila, lolenge nkombo yango ezali koloba, balakisaki bango nzila. Bolata molato ya mboka mpo bokei kobundela mboka. Na ntango ya masano ya ndembo ezalaka bongo etumba, milimo ya bamboka iye ekutani. Kasi lokola Excellence Kambayi mpe baze mpe bato, match contre Cameroun, Equipe na biso elataki molato ya pembe. Lisanga ya Futuka Mfana Pambu Vidila mpe Bangunza tozalaki na stade Tata Raphaël. Oyo eloba Nesongi ya Nzila Mfumu Nkusu Kiamu Nzala Mpanda na Ngola etikali. Bozwa bango lokola nganga te mpo ezali na difference moko na nganga na nkoko. Nganga akosala bipanganza, abeti kintsanti, adzongi, akiti, amati, asali bimpale. Ata soko akobimisa milinga na dzolo to na matoyi, eze bipale mpamba. Kasi nkoko akoyebisa bino, esika botongi ndako ezalaki cimetière ya bankoko, ya bakonzi, bokozalaka kimia te na libota. He wana, wana nkoko, wana pe bonkoko. Bolongola ndako wana, botonga esika isusu. Kasi nganga akomema bino na simbili zakarake, adzongi, abaluki nzonga njinga po asala eloko te. Nesongi ya nzila baze nganga nkisi te. Yango tango bozali kokanisa kosangisa banganga ebele po ba contrer bango, mokobi misala ya 1921, mokobi misala ya Mfumu Kimbangu, bokotikala ko defier bango te. Soko liboka ekokaki kopesa coupe te, bokotikala ko defier bango te. Moindo esengi ayokaka. Lokola bilili bize, nakotia mpenza bizeuzeu mingi te. Tozonga kaka lisusu na eteni ya regie lokola tozali kobeta nkota yoko na bandeko bazali na eteni ya regie. Tokenda kotala mayekani malekaki o mokolo mona na Rwanda, rdc Cameroun, kasi wana tolataki molato ya mpembe mpe lolenge kani deception matangamaki bongo na elongi ya ministre Kambayi. Tolanda. Nyonso ndenge tokoki korenouveler yango. Na boluki nzela kaka, na boluki nzela tokotambola, totie match, dernier match ya phase de poule, Leopard contre Cameroun na kati ya stade Tata Raphaël. Vuva Mubaye batondisi box de, sa, euh, de Pharaon nyonso. Tomona nga na bilili boye Leopard abimi na bleu blanc. Tosololi kaka na litoyi awa topoli. Mais moyen koloba yango na public eza te. Biso moko toyebi deja ke no awa mwa matata ezali awa. Awa esanga esi ekoti mobulu. Bon, mais nakolendisa kaka mitema ya bato tolobi bon, toza deja na 6 points. Nzambe mpe akoriente mpe makambo na ye. Mpo soki ezalaki ke mabe ezalaki deja liboso, soki tozalaki ba tetu, mbele mabe emonani. Tosololi na papa na litoyi ngabi te ngai lobi nakeyi mboka wana po oyo claire eza te soki ba commerçant bazali oyo bakoteka bilamba na equipe nationale ya ba couleur kingandi ngandi moi je vais imposer en tant que ministre ya sport po bolata ba couleur nationale. Nakobetela bino masolo ya histoire te ke te les choses vécues oyo makambo nga moko natamboli nango na ba collaborateurs na nga oyo ere tokomi mbangu nake kokutana na bango bazalaki ko encadrer équipe oyo bazali kokende ba reunion technique nasololi na bango babini excellence omoni tozalaka na deux couleurs tozalaka e couleur oyo soki tozoyamba na papa nga biti papa botika na makambo na bino ba couleur ya koyamba na ata nakoyamba nakoyamba te bino kaka ba couleur nationale pourquoi Cameroun balataka ba couleur mosusu te alors bosala lor soki botie soit euh, jaune bleu ou euh, rouge mais pembe ezala na kati wana te bolongola yango excellence monsieur le premier ministre mpe apesaki nga ndingisa mikolo mibale oyo mpo totya en place commission mpo na bahabillement ya baleopard tozala na bacouleur unique Ole ya ba tantôt parce que ata na drapeau na biso na namona place bleu blanc eza te. Donc désormais oyo tomoni ete ya biso. Likambo Matondo bandeko balandi, tolobaki masolo ya lelo, tokokenda mpenza mwa malembe malembe, bilili eleka maloba na biso na ebele. Bomoni wana katolike te, islam te, eglise kimbangiste te, eglise protestante te. Wana nesonge nzila Mfumu Kusu kia Mbunzala Mpanda na Ngola na lisanga ya bangunza ya Mfumu Kimbangu nde bazei kopesa sikawa lolenge equipe nationale etambola. Omoni mokolo ministre amonaki esengi na ye kotosa. Ingeta, baye pe balinga masano. Toyebi tango bozali kolanda ngai bolobi ebongo contre Angola togagnaka ingeta topesa bino eh, biyano na bamanaka eleki baye balandaka bayindo bolamuka bayebi mpo ya biso pembe molato ya pembe eze elembo ya mawa matanga Tango Leopard akendeki kobeta bongo na Angola, ezalaki na euh, virus soko tokoloba ndenge wana to epidemie ya, ya, ya fièvre jaune efrapaki na Angola. Kasi mingi ya baye bakufa na Angola ezalaki bongo ba Congolais ya République démocratique na biso awa. Boyebi banso tobosani te ezalaki na bandako mosusu eh, babungisa bato misato na mokolo moko, bato mine ba, boyebi ba morgue ya Angola esanzaka bato, kasi mingi ezalaka bongo bandeko na biso. Na inconscience tokendeki kokabola mawa na bandeko na biso oyo bakovivaka kuna na Republique democratique, bolimbisi na Angola. Tolataki molato ya mawa, koloba tokaboli na bino mawa na maye euti kolekela bino. Yango bomona victoire wana na molato ya mpembe. Pas de commentaire. Ministre Kambayi to ministre honoraire soko tokoloba ndenge wana mpo lelo bazali susu na ebonga na bango te. Sima ya komona oyo yonso tolakaki kokokisama, tango coupe ezwami, ingeta bayaki ko remercier. Tokotiya commentaire mingi te, etant politicien batambolaki pe batambolaki. Boyoka maloba na bango na mongo kongo kuna pe esika bakendeki boyoka maloba na bango. Kasi oyo ekosala bososoli ya bato maloba na bango sima ya kotika na bango ebonga, recemment towuti koyamba bango. Esika ya liboso officiellement batambolaki tango batiki ebonga na bango. Kasi naino tokomi kuna te, tozonga kaka lisusu na eteni ya regie, esika kani ministre Kambayi bayaki bongo kozongisa matondo na misongi ya nzina Mfumu Nkusu Kiamuzana Mpanda na Ngola. Tolanda. Yango tokomisi Nzambe mingi, tozongiseli bino lisusu matondi. Yango tokomona nyonso soki tokotosa makambo oyo tokoyoka, ndenge etamboleli ya vie na biso, ezala na politique, ezala na sport. Yango mpo nakende mosika te, nazongaki mingi awa. Po mutu soki amoni akeyi atamboli ti il faut azongaka pona kopesa pe matondi. Nga nayebi nzela nayebi koluka na secteur oyo nazali je crois que boza parmi bato ya liboso na mois oyo bawuti ko nomme nga na bandi nano awa toye kosolola. Nesonga nzila kaka moto a interpellaka biso alobi te botala bana ba ancien oyo wana ba leopard ba champion wana banda towutaka na stade tata Raphaël nabanzi bobosani te tosengaka pardon yango tolobi ke moke moke tokokende na machete wana eh, tokokata maleme maleme kaka tout ça ouais. Ouais. Tokokende mbangu mbangu te po makoki eza te, mais tokokende malembe malembe ti na ndenge toko resoudre ba problèmes nionso ndenge tokoki ko resoudre yango. Yango na oyo nga nayebi, nabandaka yango na nakoma ministre te, kosolola na ba mbuta mutu wana. Donc ba nganga ya liboso bango oyo. Ba nganga ya liboso oyo baye makambo ya leopard. Bango na ba Ndaye, ba Asmara, ba Kabasu, ba eh, souplesse bango nyonso nde babandi ba Mana Kurbondo, ba nganga ya liboso bango wana. Nabandi kokende na bango kobondela bango te, bofongola mitema na bino, boya tovanda tolia nanu to nga mpe nakoloba ndai abeli akoti ngaliema nga alobi te bopesa nga facture wana tokende kotala ndai na ndai na kati ya hopital alamuki na micro alobi kende bana wana bakolonga liloba ndai nanga mwa ndambo mais heure papa alobi makambo ya ba sms abosani ke garde na ngai mpe euh, aye mpe atindaki mpe garde na surtout match oyo ya contre guinée tobandi kosepela tobandi kokonte ba telefone na ngai te telefone te Oyo match wana tobandi ko compter 1 2 3 donc tosi tokomi déjà 120 minutes déjà kuna na chrono tomoni keno match esili 1-0 Leopard azomene ekomi kaka 30e seconde 35e seconde do égalisation okovandela wapi kondima ekomokima ata ndenge toyebaki ke kupa yango eza ya biso ata ere moko kondima ekotaka dute tokanisi maloba nyonso ndenge ah, bon natali nanu mais bana bango balati kaka ndenge tosololi na papa eza wapi batelefone ebandi kolela bato ba sms peme ezalaki mokano ifo ekokisama kaka Ezali mokano ekoki kokisama nde bato bakomoleka mutu na mutu na kondima na ye ndenge nateyaka ba joueur oyo mutu na mutu ndenge ezala na gouvernement place tozali ezala na sport mutu na mutu aza na ba conviction na ye mais soki oza leader okokumbela bato mosusu il faut oyeba place nini yo otie voilà place otie mutu na yo voilà parce que à travers ngai Ebele oyo ata baza na ndenge ya kobunga bakoki kolanda ndenge ozo tire bango. Yango tolobaki ke soki tozwi coupe oyo tokozonga kaka na banzela oyo totambolelaki mpo na koremercier après koprepare mpo na oyo ekoya. Toza deja qualifie na ba eliminatoire mpo na coupe du monde oyo ekoya. Toko preparer coupe d'Afrique des nations oyo ekoya. Toko preparer ba CHAN oyo ekoya na ba discipline mosusu. Nakowumisa mpo nga naza deja informe. Nga nayebi, nayebi nauti wapi, nakokende wapi. Mais nalingaki nayebisa bino ke non, à part Victoire ya Leopard oyo tosengaki, oyo bo accompagnaki biso, oyo Nzambe abakiseli biso lisusu, eza lelo ke ngai Denis Kambayi, parmi ba membres ya gouvernement nionso, mais ngai naza na exception moko, naza chevalier de l'ordre. Bilembo wana eyaka pamba te. C'est la spiritualité aussi. Il faut savoir combiner. Parce que ngai nakondimelaka Mfumu Kimbangu. Nasi namona yango na ndoto, nasi namona yango na bamakambo ebele, ba evenement ebele oyo ya na vie na nga. Naza na ba ceremonie ebele mais eza mpe secret, il faut mpe bato batiaka doute mpo baya mpe mingi, tozala mingi te te mpo soki oyebi secret ere bato bazosantete mpona yo parce que soki tokomi ebele mpe moyen te mais oyo Bosi bomona eloko ya malamu bakosalela yango publicité? Eh, mateya ya malamu tokosalela yango publicité mpe te. Yango tokoloba oyo ayebi ayebi. Oyo ayebi pe te, motema na ye ekangama makasi ayeba pe te. Mais heure akomona na bilembo, heure akomona na bilembo akobanda tuna mais ye awuti oya kaka sikoyo. Eteya kaka na ndenge wana parce que soki ozo expliquer mokili tosala boto te bakomona mais bilembo. Oyo bayembelaka mokonzi ya mboka Sisa Bidimbu bamona na bilembo. Je crois que ba vieux Asmara bako contredire nga te, bazala bava Kisasa mobimba ye kobeta lisolo ya Kambayi, Congo mobimba bakobeta lisolo ya Kambayi. Po ebele to bango baza na courage bakotindaka message. Vraiment felicitations na tango moke tomoni boye na tango moke na tango moke Mazembe. Matondo bandeko balandi wana bouti kolanda bongo euh, ministre honoraire Kamba Shingumbu ndenge bayaki bongo kozongisa lisusu matondo euh, na bangunza mpe na religion africaine mpo bayokaki mpo bayokaki baelema ye totie yango ndambo ndambo tokolikia eza esika te na baye balandaka biso baintegralité na yango ezali soko bokoti na bamwangisi nsambo tv bokokuta euh, Ba elements oyo nionso bokotala yango ebandeli tee suka. Mosala oyo tozali na ntina te ya kotiya bizeuzeu, tokowelelaka yango na bato te. Kasi lokola n'esongi ya nzila, mosala bapesi bango ya kolakisa bongo nzila na bato nde balakisaka. Lelo esali pasi, esali pasi. Leopard oyo azwi wa lipamboli, bato bayebeli ntina te mpe esika euti te. Lelo batelemi mpo ya koloba kotia bipale, koloba bango nde bakopesa coupe. Moindo ayokaka. Mpe mpo nini bozali kotuna bango te? Balakaki coupe ezwami te mpo nini? Mpo nini te? Yezu asalaka na mabele ya Afelika te. Yezu akosalaka te na mabele ya Afelika. Catholique aboma Conference nationale souveraine. Botala ba fruits ye catholique akobimisaka na ekole na bango. Lelo ye moko azali kokoka te kofandisa makambo ya Republique democratique ya Congo. Bongo sango moko aloba na bino bokenda bokozwa ku. Mais mpo nini bayindo bozali kofungola cerveau te? Yoka ba, ba mamelo bakobotoko te, bazali soko ba sterile, soko ba sterile, soko ba, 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 ba nani volontaire. Okomona moto azali koluka mabota akei pa ya sango. Sango abotaka te akopesa yo nini? Ezali pasi. Ezali pasi. Mokolo yango bato babeli. Bato babeli. Tokolikya bolandaki na betando to enregistraki nkufa ya mama moko euh, na Goma, femme soko mère de six enfants, femme mariée. Tango eh, arbitre abeti filingi ya suka, mama wana akokaki te kosala crise, bakomi na, na, na hôpital, hôpital alobi bolekisa na morgue. Bino baye bokumisaki tokoya na coupe mpo mama wana atiya espoir, atiya elikia. Bomonaki te Nzambe na bino alakisaki bino te ko bozali kosala eza théâtre. Reconnaissance, reconnaissance. Moto apesi yo mai kobwaka kopo te. Moto apesi yo mai ekutaka eloko te soko 50 francs, mais azali kozila au minimum merci na yo, matondo na yo yango ntina. Matondo na yo yango ntina. Sean Mère alakisaki documentaire moko ya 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 tata na biso eh, Ndaye, auteur ya 9 bi. Liloba moko ekendeki nga droit au cœur. Tata na biso Ndaye koloba soko lelo nakobala. mpe nakobota, nakobala etrangère mpo mwana wana atikala ata mokolo moko te ko heriter nationalite na nga. Atikala ata mokolo moko te na bomoi ne kokanisa kozala Congolais ya Republique democratique du Congo bien sur. Et liloba wana ekamwisi ba journalistes. Tokolikia mpe kokamwisa bino. Mikolo ezali koya tokotiela bino documentaire wana. Soko nakobala mpe nakobota, nakobalana na etrangère mpo mwana na ngai atikala ko heriter ata mokolo moko te nationalite na ngai. Mpo nini? Ingratitude. Lelo bozali komona ba CAN koleka bato bakosukaka na 4 buts ntango mosusu Osama Sanda ameka kopusana na soko na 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 na, na mingete eh, motoba 9 buts bofutaka ye nini moni le singe kasi lelo mokolo tata wana akolalisa motu na ye azongi mokili ya molimo to okufa Bokotia ba cotisation ya concurrence lolenge eyembaka Djo Mpoyi. Cotisation ekozala nde ya concurrence mpo bowela ba titres. Kasi ye wana na bomoi azali kobelela, boboyi kosalisa bango. Baza ebele, baza ebele. Basengaka bino misolo na bino te, mbongo ya mabota na bino te, ya ba wenze na bino te, kasi droit na bango. Ba ndako ya salongo, ingeta, ezala ya qualification ya mondial, mais yango moko ya, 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 ya phase finale ya mondial pe ya, ya, ya CAN 68 74. Ba champion lelo baze bato ya pasi. Basusu bayekola maçonnerie, basusu bayekola soko ki chauffeur, lelo na mikili ya poto basusu soko eh, toyebi te balobaka kaka bakoma bato ya kayu, kayu ya poto bino boyebi. Po nini te nesongi ya nzila bakosengaka bino misolo te bo reconnaitre bato wana bo reconnaitre be ba champion wana ba ancien leopard wana bapesa mokakoso bapesa mokakoso bato bakanisi kodefie soki okei pa ya tata wana okopesa ye raison bongo soko ye nde ayebi nzela Soko tata ngo nde esengi akomisa bino moto ya makodia azali kolakisa yo nzela, supporte solo ya makodia. Tolobaki masolo ya lelo ekozala mpenza domine na ba element. Tozonga lisusu tokenda kotala le 4 janvier ya mobu ye toze Toyambaki lisusu Excellence Kambayi. Bazwaki ntango ya koloba mpo ya maye etali varese ya pembe. Bazwaki ntango ya koloba mpo ya respect ya hymne national. Bazwaki ntango ya koloba mpo na maye matali soumission, botosi. Tokenda na eteni ya regie. Bongo tokozonga na ndako ya mosala mpo na kosilisa manaka na biso. Balongo ke. Esengo na ngai ezali ya komona bilongi nyonso ya bangunza oyo tozalaka na bango sima ya papa Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu. Nakoloba mingi te. Ya liboso, natondi bino nyonso botondi mpo na mosala monene oyo tosali na bino pendant 15 mois oyo mokonzi ya mboka Joseph Kabila Kabange aponaki nga comme joueur na kati na terrain. Nakokende kaka kote ya bale mpo toyokana malamu. Ba anciens joueurs bazali awa ya 68 na 74 bango nyonso bazali awa. Bayebi ke match soki eza makasi baoyo bobeta nano match, soki eza mwa pete tika nano baoyo baoyo bokota nano na reserve, ndenge ba coach basalaka yango. Nautaki koremercier bino mingi mpona ndenge tozalaki na bino elongo banda tobandi mosala oyo 15 mois durant. Oyo mokonzi ya mboka oyo tokoremercier makasi, oyo abimisaki batala na biso. Bamosusu bayebaki biso, bamosusu bayebaki biso te, mais ere mokonzi ya mboka apesi biso poste oyo, bato ah Kambai, mokili mobimba ekolela. Boloba teke nayokaka te te, nakoyoka na ndako na nga place ezala na Poto, ezala na Kikwiti, ezala na Bakongo, partout okoyoka mokili ndenge ekoloba. Ngabi te wana booloba lokola basupporter ya Vita nde bazali kolela lofo bongeli na terrain, mais entraîneur oyo azocoacher biso, ye moko ayebi. Tolanda ndenge entraîneur akokumbela biso, entraîneur na biso nde mokonzi ya mboka, ndenge akokumbela biso. Donc vraiment matondo mingi mpona accompagnement oyo bozalaki nango na biso. Na continue na maloba na ngai, merci monene. Nalobaki mibale mpo tokanga mpona bandeko ya presse. Nayebi ke nalobaka mwa mingi, mais nakosuka na maloba mibale. Matondo ya liboso ezalaki mpona accompagnement ya bandeko na biso nyonso ya Vuvamu. Ere nazwi bokonzi, mokonzi ya mboka apesi nga bokonzi, Joseph Kabila apesi nga bokonzi, nayaka awa na Omo Congo, botie nga na mabondeli, boaccompagner nga, bilembo mpe emonani. Lelo bato ata baleki na television, bake na gauche, bake na droite, bakobunda kaka na bilembo. Sisa bidimbu, sisa bidimbu, avec accompagnement ya bandeko na biso nyonso ya Vuvamu, ezala na mbula, ezala na moi, boza wapi? Boxe de Pharaon, boza, baza kaka, baza kaka to na Stade de Martyr, partout na échangeur, na Palais du Peuple. Soki tolobi kaka Vuvam en avant, baza wana. Na basecret oyo tosololaka, nga moko moto nakangi yango. Oyo olingo oyeba basecret, aya kotunanga basecret, mais nga mpe nayebi basecret mosusu. Matondo ya liboso ya wana. Matondo ya mibale mpona kosukisa, tosengaki ke le 19, le 20, kaka mabele oyo tonyataka, kimia ezala na mboka. Kimia mpe emonani na mboka. Il faut kozala reconnaissant, ezala reconnaissant kozonga su na Omo Congo mpona koya kobetela bino maboko te, maboko makasi mpona bino moko. Vraiment, bana Mozambo, mboka oyo ezalaki deja na moto ezopela, mais bofukamaki, bolobaki, papa alobaki liloba mabe, likambo moko oyo ekozala te, kaka banyataka mabele oyo te, bamelaka kaka mai oyo. Yango kimia emonana. Matondo bandeko balandi, tokomi mpenza kobende suka ya manaka ma biso. Tolingaki komeka kozongisa lisusu conscience ya moto moyindo bomomesano. Maye mingi bino bokolekisaka bongo na mpamba, maye mingi bino bokolekisa bongo inaperçu, eloba bayilo poto. Biso tokotiaka bilembo, biso tokotiaka bilembo. Nesongi ya nzila mfumu kusukia monzala mpanda na Angola, mokobi misala ya 1921, bazali koloba, bazali kolakisa nzila lolenge etindameli bango. Vareuse ya pembe, ingeta, couleur de réserve, mais tolobi yango te, ezali kobalana te, elimbolaka mawa. Etango nyonso ezali kolimbola mawa, mboka ekozala na mawa. Soko ezalaki match moko ebetami, ndakisa lolenge ndeko oyo azongi na mokili ya molimo to akufaki kuna, soko akufaki avant match, eke balati vareuse ya pembe mpo bazali na matanga, eza eloko mosusu. Kasi mpona koluka kopesa esengo na mboka, bolati molato ya pembe, bokoba naino koluka banganga nkisi, bokoba naino kolia makazu, bokoba naino komele vin rouge. Totala soko yango nde kolongola boyebi ye bazali kopesa bino. Quelque part ça fait mal au cœur. Equipe nationale ezalaki na yango lipamboli. Ata lelo bamemi bino sikawa na espoir ya Coupe du monde. Ingeta espoir ya Coupe du monde. Bakokoka kopesa bino yango? Bakokoka. Ba arabe bakotikala ko gagner Republique democratique ya Congo te. Convention spirituelle nani ayebisa bino yango? Soko na esongi ya nzila te. Lelo pe bino bokomi otuta na yango ntembe, bokomi obetela yango tolo, ba arabe bakotikalaka ko gagner biso te. Mais moto amonaki yango na mokili ya molimo pe ayei koyebisa bino si ezali na esongi ya nzila. Po bango nde bakozwaka na molimo koyebisaka bino. Bango nde bakozwaka na molimo koyaka koyebisaka bino. Bolingi kondima bango te, kasi bozali kokanisa ko contourner to ko detourner makanisi ya bango. Boya tofanda. Bakosengaka bino misolo te mpo bazali na ntina na yango te, ezali ya bino. Bokopeseke bango misolo te mpo bayebi principe ya molimo, bazali kotangisa biso bana ba, ba, bango bazali kokamba koloba na biso la main qui donne sur celle qui dirige. Bolinga te kozala na se ya lotoma ya moto moko akokabela ko mpo lobi akopesa yo mibeko facilement. Voilà la raison Nesongi ya Nzila akoliyaka mbongo te mpe azali kolombololo te, akolombaka te, mais lokola bazali basali, lokola bazali bato ya ntina, Lokola baze eh, molobeli ya Pemba Kalunga na mokili ya mosuni, yango baze kosala ya bango mosala. Mboka ezalaki na, na nzila ya komonisa esengo. Mboka ezalaki na nzila ya kopese baye batikalaki na, na, na awa esengo. Equipe nationale akatani na nzila. Kasi bozonga botala pe match wana, soki ezali libabe te. Ghana asukaki na première mi-temps. Soko ezali libabe te. Bokofinga entraîneur mpo nini? Bokofinga eh, Mbokani mpo nini? Bosatake na baye baassuraki coupe mpo bango bakendeki soi disant kosolola na Nzambe. He mpo nini Satana abotoli bango coupe? Bango basali ya Nzambe. Kaka be bongo na bomoi ya bato. Ba prophetie ya lokuta. Nzambe azali komonisa ngai lobi okozala moto ya misolo. Nzambe azali komonisa ngai lobi okozala moto oyo. Tango mosusu mwana wana afinga ya ye baboti. Mwana oyo afingi ya ye baboti. Pasteur nini, mosali na Nzambe nini, imam nini akoki alongola elakeli wana. Mpo tata azali kolela, tata azali konyonga, ata soko alakeli ye mabe te, apepoli makolo te, ma azali konyonga. Manyongi wana ekozwa esika. Mosali ya Nzambe ya mayele akotinda mwana, kenda, fukama, tia mabolongo liboso ya tata, senga bolimbisi. Reconnaissance yango nde mpo oyebi te tata mpo yo obotama sacrifice nini asala mpo yo ozwa eh, makolo mpo yo banda kotambolo mpo yo okoma moto miyeba oyebi te ntango mosusu tata oyo azangaka pantalon Ntango mosusu, mokolo moko tata oyo asalaka mosala moko oyo amonaka ya nsoni mpo bino bana ba ye bozala kimia, mpo bino bana ba ye bozala na bomoi ya mwa malonga. Yo finga tata wana e mosali na Nzambe soit disant lokola baze bato ya ba poesie akopesa yo lipamboli oyebani motuna makolo te, kenda koma mofuluki Bonga na bomoi. Distraction. Leopard azali na libabe na ye oyo biso tozali kosuete te. Bato mingi mpo ya kosukisa manaka na biso bakolobaka ibu azali ndoki. Soko ibu aleli seke moto akokufa. Ibu azali ndoki. Kasi na bato yonso oyo bakufela bato, ntango batambola esika moko te nganga to bato ya mayele balobaka ibu nde alei moto wana te. Ntango tata azali kosala makita na ye ya kosala mokili, bazwaka ntango bazwaka ntango ya kosala mokili. Ba etudes eleka. Eh, ba experts bazala, yango oyokaka ba mbasi bakendaki kosala na mai, na se ya mai, na mopepe mpe na mokili. Bakendeki kosala nini? Basalaki etude lolenge to plan. Botanga nsiku mia nsemono anza. Bokososola ete loposo pembe abomi bino, atindi bino na mokili automatisme, tango alobi que la lumière soit et la lumière fut. Nzete ezala mpe ba nzete ezali. Nzete nini na nini ezala. Na ebele espèce ya, ya ba nzete oyo tozali na yango awa na mokili ya mosuni. Ebandi kobota kaka, ebota nzete ya manga, ebota ya eze théâtre. Kasi bakendeki kosala misala. Nde ndeko oyo ibu aze ndeke ya butu mpo na moi okomono ye te. Soko ezali na banyama ya mokolo, ezali mpe na banyama ya butu. Soko mokolo etani, bango balali to bamibombi. Soko ngonga ya molili eyingeli, nde esika kani bango bakobimaka, mpo ngonga na bango ekoki. Mpo ngonga na bango ekoki. Ibu na mayele na ye bapesa ye na Tata Mokeli, yango akomonaka esika bazali kosala makita mpo na kosala moto mabe. Ye azali na boyebi wana, Tata Mokeli nde apesa ye likabo wana. Ibu lolenge akotambolaka butu, akutanaka na makita, nde akoya ko avertir bino moto ye bozali kobelisa, mpo alelaka esika ya mpamba te. Esika bozali kobelisa moto, nde Ibu aleli. Aleli mpo aloba na bino, moto oyo bozali kobelisa, esika ngai natambolaki, namoni esi batie ye na makita. Kala te akotika mokili. Mpo bino bososola koloba ete, A, maladi oyo ebatami na bato. Maladi oyo ezali lisusu te ya kolalisela miso lolenge tozali kolalisela yango miso. Tobete mongongo, tobete ntangwa, tosangisa libota, tofanda, tosaka bato batala ntina ya maladi iye. Na ignorance, na kozanga boyebi, bato balobi ibu ndoki, ibu ndoki. Ibu azala naino ndoki te. Ntala ntina esengi na bato bazala na boyebi ya molimo, boyebi ya boyindo, bomfumu Kimbangu kati na bato. Kaka mwa be reconnaissance ya kosala na ba anciens leopards, na ba ex champions, ba anciens champions. Yango ezali kosala pokoso, yango ezali kopinir, yango ezali kopesa entumbu na nation congolaise. Mpo ya bato bazali ko juger makambo par rapport ya foi. Lelo awa na Republique democratique ya Congo, roulage azali kokanga moto par rapport ya foi. Lokola ozali kotambola na motuka otiei photo ya Mfumu Kimbangu liboso, roulage lokola azali christianise to islamise akokanga yo par rapport ya foi. Ba OPJ ya, ya la police bazali kosambisa bato par rapport ya foi. Yango mpe na bakonzi ya mboka na gouvernement bazali kokamba par rapport ya foi. Lokola babatami na ba christianisme na ba islam bazali koluka ko s'opposer na message ya bofumu Kimbangu ezali koluka be bolamu na bango. Matondo etikali coupe du monde. Bososola. Mbala boni bokei epai ya ba catholique, mbala boni bokei na religion chrétienne, na ba musulman pe na bouddhisme, oyo bozongi na deception. Mbala boni moto akwei na nzete ya mbila na ntongo, Apesi baye bakoya na midi mayele. Soko bayebisi bino na dzamba mayebo ezali kobima, zila moto apesi yo nsango alakisa yo mpe esika mayebo ezali kobima. Kozala mbango te ya kokenda dzamba mpo oyebi esika okobandela te. Totikali na nzela ya mondial, boluka esika ya kotia makolo. Matondo tokutani na bino na poso ezali koya mpo na manaka lisusu. Matondo mingi. Moyindo aza pasi yengo aza kondima pasi nete yengo oyo pasi yengo.